Papa, naza pona bino. Totangi la bino ba komba ba kiso otunaki. Malheureusement la komba soni, mais na osala ngo pona bino. Ya liboso na yo kana ba kombo Kimbiolongo. Ya mibale mpeshi. Hein? Ya misatu kita mata. Bakisa somi, mais na otanga ngo pona otuli. Na otuluka ngo de pona bino. Donc so juste la mundongo osangisi ba kisi wana. Kisi wana ebisi bino ba papa, eza pour ba maman ndaku te. Eza pour ba maman ndaku bombela ba makango ya mikio ba shina bino. Mais webi bien la pekisa bino mama ba kisi wana. Taba koma poto mobué. Upakoli ona mutu elikata na upakoli ona mutu na moe, mutu elikata ningi zala kaka. O la so antiko on a makasi te comme même na loi. Même kuto dans aujourd'hui moi c'est qui me pour passer les qui. Eza encore. Yoka kombo kisi ya mabe encore. Donc kisi wana so li otoni to melangote. Swalinga mingi on soit sepe na bobet ngindu nde makambu te na makambu te mena sepesa bino ka en tout cas vraiment yeyo na bino apesa bino wa conseil mutana la isema ninga ko papa yeyo akiteli bino isusu amezana makazi ko betela bino lisola kitoko ma conseil a bien pour ebongisa mabala bino en tout cas to bilenge bata mikuna nga bino ya trop bino pe na ibolinga ngai sa bino ma trop sa bobette la CRC ma trop. Bon tout ça la deuxième partie ya émission na biso bobi dama so na bitela ki bino c'est la deuxième partie non hein nebi bo lobby ya trop na mona ki ba message na bino vraiment isalinga très bien makasi na sepeli na landimi vraiment ki bolanda ngai bo sabona pe na chaîne ngai bobette la CRC hein question we salinga bien makasi otuni bon na kolo baloba mingi te hein question we zara nini bino botune linga lokola naza vraiment ndumba non eza ndenge na ngate eza vraiment ndenge na ngate moi sala ndenge sala ngana bala te mais naza ndumba te malinga pe papa batute po bolanda ngana étoile du mariage et rolinga papa bato tout fait toi na yo o balati ngalinga papa batute po da male biso na vie mais aka conseil yara musala mubulo pona kolakisa bino banzela ma oya bakisi wana bokenda ati et moi vraiment la celle qui vient émission na expliquer ki bino ba question na bino botunga ndela zo linga na répondre ba question na bino. Ba papa eloko na vraiment bomaka bino bimela papa ok bimana mwasi na yo osangisi bimela o meli lelo na vie donc faut oluka osela makasi onzamba pesa yo mais yo tu makasi onzamba pesa yo otia mpanzi okono oluka kisi ya pharmacie ya bukoko ya pharmacie kutu peut-être ngate ya bukoko banzete lelo vraiment petit wana o sentir nga mais eza petit wana te ya o sentir yo suka no yo ozwani problème ekomela lobi na yo ekomela trop tard aussi mbo akisa na elingo esute pour kota mo mingi na nzoto eza vraiment mabe eza mabe ba papa eza vraiment mabe tika bimela lingaka ozana makasi ya yo moko oyo botama na nzamba pesa yo. Nazo répondre bino ce que la question otuni ngai naza pona bino nazo répondre bino question liboso sur otuni ngai déjà na répondre bino yara musana ngai zandenge na ngati naza pona bino na sepelisa bino na sala ba recherche pona bino pona ko fongola bino o bino bozoe bate final la kisa bino. Deuxième question otuni ngai komba bakisi naza pona bino et puis na luki on peut déjà na découvrir on a yé bien on peut déjà na zana bino na ko expliquer bino yango mais là on peut que bino va faire na nga yango wana bon na osani
Et là, quand on pèse bino vraiment bino botu na ngokana pour na bino nazala bino na ko répondre bino yango komba bakisi obotuni ngai na ko répondre bino yango na salle de recherche na zu bakisi mundele na ya bukoko e indaka mabele lo me na ko bandana no ya mundele ba faina nga papa lelo aza pour mapona bino bino ni botuni ba question na kisi wana eza bien, eza vraiment bien. Mais nanzimi te que komela ngo mama ndako. Mama Edi, mama Esther no omela eti. Omela ne likangu petit ana. O achina kawana. Achina ko pe pambatin, bon, o komela on peut pas achina ko pe pambatin. Mais c'est comment on ko ebiso pour garder nous autres. Santé nous la bien. Et ozomela ngo. So bozana la flex. Aux élèves pendant 5 minutes et travailler dans les autres au côté qu'on a douche. Bois qu'il m'a maille dans les autres, nous te comme scopio. Et au matin, quand on a à quoi d'ailleurs? À quoi d'ailleurs? Donc matin, parce que nous salle n'ingue sengeli. Ma papa n'a bien mis. La bino est trop. Les bino bolilanga, bobet la CRC à trop. Qui s'allie bosso, s'allie bino ma recherche, na zweli bino ango. Papa qui s'allie bosso, comme on a qui faro, qui s'allie bosso. Et là, comprimé manco. Il y a un son meli. Vous allez pendant 5 minutes. Bois qui maille. Les soirs au matin la maman. Lika mwana odaiti. Qui soit là et bisu bino ba papa, et ça pour ba maman ndakuti. Et ça pour ba maman ndo bombela maman ndo bombela ba makango mki o china bino. Mais oui bien na pekisa bino mama ba kisiana. Na pekisa bino ba makango libanda pour ba kisara eloti. Baba isa kutu malheur na vie. Lelo kuto mo dans un likango lo ebite likango na atambola ndeni. Ana ba mibale bele kwa sangisa ba malédiction na nzoto. Yo le yo kota musa le longwe mabemo komelio omoni oyena ndako donc nyonso na mwasa ndaka sibira ngo oyena ndako omoni famille na bino mama bino ndoki papa na bino boye balongo musala nyozo boss na keli kangu oyo doki okushe na ebongo ebi nina zala ngona nzoto na papa kisa mibale eza bonne nuit. Bonne nuit wana eza ya pati. O melango lokola ji. O melango lokola ji. O tiki susu pendant 5 minutes. O bandis ko musala. E mena o peki sa bien musala na posa lokola ba makambo ba kisi wana na mama ndakuti. Donc bandila musuko e o mate la likango wana o boma e kaka. Boya china yo fele. A osu muso ba kabela ba 200 300 dollars kutu moi ça ndako na so mila ete. Ils ont fait l'été. Il faut se sentir paix. Il y a un bon mot à Moutoki. Donc, on fait mieux comme un peu un bon mot. Papa, n'a pas deuxième recherche. Tout ça, il y a qui bino ya qui c'est à Bukoko. Nous avons pour la bino, on explique. Bino, ça la maman la te mena explique qui bino dans la luka qui a mot. Elle n'a vu la question la bino ana botuni ngai bongo na luki na pose la réponse na mot. Deuxième qui c'était ça qui c'est à Bukoko. Papa, naza pona bino. Totangi la bino kwa komba ba kiso tunaki. Malheureusement la komba soni, mais na osala ngo pona bino. Ya liboso na yukana ba kombo kimbiolongo. Ya mibale mpeshi. Ya misaki kita mata. Ba kisa somi, mais na otanga ngo pona otudi. Na to luka ngo pona bino. Donc so tisula mundongo osangisi ba kisi wana. Otina masame kisi ya mabe oye boma kabino o la so antika on a makasité comme même na loi même kuto dans aujourd'hui moi c'est kimi pour passer les qui eza encore yoka kombo kisi ya mabe encore donc kisi wana so li otondi to melango pour otika na sentiment moi ça kimi akei pour o verseté o dobe moi c'est comme mingo verseté. Moi ça olimba pour moi kimi akiotika na mbetu donc qui ça il faut au poids kaka pour paiement. Il y a na kombo soni encore.
Bon, formule nango eza boye, ezalaka eloko moko lokama poussé ya mo boye. Tala lokama poto mo boye, opakoli yango na mutu ya likata na opakoli na mutu na mo mutu ya likata ndenge ezalaka kaka. Opakoli yango okangi yango chasser pendant 1 heure du temps. Papa, yoka ngambo okenda koluka okangi pendant 1 heure du temps. Siko olongola ngo o sentir kwa nzoto lokwa baba betio donc qui c'est ma bé nzoto lembio o sentir peni na yo makata na o ndire lokola et ça la isusuté ndo baba betio nécessaire et ça la isusuté siko sent pour mon rapport sexuel quand ma sentiment moi c'est normal et bon à ceux qui pour biso de faire ça na liboso et bon à ceux qui moi c'est verser ça moi des fois première fois yo puis faut beau verser. Mais qui soit là, au combien t'as 1 heure, t'as 2 heures de temps pour te verser à thé. Son papa est blessé à maille. C'est que sentiments exactés, au son qu'on est moins, c'est pas nous sommes de base pas qui m'a abandonné. Au moins on a dit que papa n'a pas eu son pas qui m'a pour se faire c'était de sentiments quand on bête les oreilles là au caca. Ma papa en tout cas vraiment bon mais là il quoi n'a dit. Na répondre à la question bino autourni ngai na sala ngote mena na luki on va pour répondre à bino eza bien dit eza mabe bo sala kamoti makasi onzamba pesa yo sala makasi na yo oyo botama na lelo ateli kango mo pe bino bolinga makao na pesa na yo kato linga ka bango luka moye o sala na va normal pe oyo lo ko zonyo kola bien sûr onyo kola mais yo moko zo baby sanzoto na yo lobi comme on dit bakisa comme boya pour leke belé la nzoto en tout cas papa na linga bino mingi merci vraiment na ba question otuni ngai bobeti la sersi ala pour na bino lenge batami na diga en tout cas vraiment bo s'abonner na ebi bolanda ngai pour na sala musala malamu na expliquer bino ba papa ba mama bolanda ngai ya trop deuxième émission to ko sala to ko la kisabino comment kokanga ba sentiment par rapport sexuel pour verser nos quitter pour na découvrir dans la tuni no sala dorte be expliquer ngai mais na la kisabino na deuxième émission na salle papa comme c'est comme ça na dona ko ngila baboye so comme moi c'est atika le lemo bono c'est pour boire quitter faut que moi sentiment il faut moi ça caresser pas bien mais na on taille sabino na deuxième émission la biso ba fin na la bino ya trop naza pona bino bête la sersi bambote la bino no ba fa na tatanga ba kombote poza vraiment tellement ebele la pesi bino ko bambote bo continuer ka ko s'abonner na ba oba linganga te bo s'abonner kaka nga linga bino nyons bambote la bino wana vraiment awi ba fan na mwanyo so linga mingi on so basete na bobet ngindu nde makambo te na makambo te mena sepesa bino ka quand vraiment yeyo na bino apesa bino wa conseil ayeyo akiteli bino isusu amezana makasi ko betela bino lisola kitoko ba conseil a bien pour ebongisa mabala bino en tout cas vraiment bet please TV nde makam bet please TV makam to bilenge bata mikuna ba papa naza pona bino to tangela bino ko ba kombo ba kiso tunaki malheureusement ya kombo soni mais na osala ngo pona bino il y a liboso na yo kana ba kombo kimbiolongo ya mibale mpeshi ya misato kita mata bakisa somi mais na otanga pona otode na to luka onde pona bino donc so juste la mundongo osangisi bakisi wana kisi wana ebisi bino ba papa eza pour ba mama ndakuti eza pour mama ndo bombela ba makango mikiro ba shina bino mais moi bien la pekisa bino mama bakisi ana tala comme poto mo boye opakoli yango na mutu ya likata na opakoli na mutu na mo mutu ya likata ndenge ezalaka kaka po na so antikoro na makasi te comme même na loi même kuto dans aujourd'hui moi c'est kimi pour passer les qui eza encore yoka kombo kisi ya mabe encore donc kisi wana so leo tondi to melango ti